koyeba bokeba bato nyonso bazali kosala examen na soi baza batanga lubangu te. Bonjour. Bonjour papa journaliste. Oui, tu sais pas ce que Yambayo na émission sur votre santé. Na numéro ya Sika, tu n'as un peu au méca expliquer biso toujours comme d'habitude. Il y a toujours évolution au centre médical congolais Sangalbango. Comment ils ont évolué? Ouais, évolution médical congolais Sangalbango, ils ont évolué madame. Naza responsable de cette centre. Donc responsable de centre ils ont Avenue Force Publique numéro 42 référence et rond-point force. Quand on a rond-point force on a na Kasavu buso komi wana au mona Sangalbango ils ont centre yanga. Na travail dimanche. Bato bazalaka au courant ya semaine bakenda musala o bazokata dimanche baya wana naza wana na Kasavu na Avenue Force Publique numéro 42. Na au courant ya semaine nix ba lundi samedi na tambolaka na tous les 4 centres. Wa wana Kinshasa. Donc na tambolaka tous les 4 centres. Na Brazzaville pe na travaillera dimanche. Bato bazala na bato bazala na Brazzaville ba travaillera petit dimanche ba travaillera na so na ko pe Brazza na sala petit dimanche na Rigamboma 76 na rond-point Mungali na Rigamboma 76 tout ça la petit dimanche na Congo Brazzaville na Ngambo. Awa na Kinshasa pe na avenue de l'université numéro 203 bar 6 na arrêt qui passe na Rigini na Lemba. Muto na rond-point Ngaba zu transport net azo kende et tendance avant comme tendance va qui na arrêt qui passe. Muto na tendance tout ça dans Libulu azu transport net azo qui ta rond-point Ngaba avant comme rond-point Ngaba va qui na arrêt qui passe ya mona centre na Ngaba comme centre médical congolais Sangalbango. Donc pour la vous dire Sangalbango il y a ba pirate là ba charlatan oyo ba BBC réputation Sangalbango na Ngambo ya Brazzaville. Donc tant que na manyo so commis centre médical congolais Sangalbango. Na Brazzaville ba commis centre de soins traditionnels Sangalbango. Donc tout moni ba Sangalbango so ya ba pirate o déjà ba kangi na Ngambo ya Brazzaville o ba BBC la réputation na comment Sangalbango ba ba mingi. Oui, c'est là que tu te rappelles, mais quand un peu expliquer biso to ye banane vérité, mais biso to yo ki sango. Heureusement au côté des gens à Pongo que na Ngambo ya Brazzaville bakangi centre médical congolais Sangalbango to éviter ezanini. Ouais, on est à Sangalbango on est dans le pirate na ba charlatan. On est dans le centre na ba commis centre de soins traditionnels Sangalbango. Bato na ba zuko ma Sangalbango ba réputation Sangalbango. Donc tout ça différent. On a responsable de cette centre na lobby a na Kinshasa na 4 centres. Na avenue Force Publique on a ça la dimanche, la Force Publique numéro 42 référence rond-point force. Na zappé na Ngalema na bataille na barré numéro 1180. Donc na nini na Ngalema soko za na DGC avant comme Gramalik so les station Baramuke avant comme Gramalik au mona Sangalbango ezana. So za Gramalik avant comme station Baramuke au mona Sangalbango ezana na route de matin na barré numéro 1180. Au mona Sangalbango nanga mususu ezana. Nini na Masina tozana na Pascal na boulevard Lumumba numéro 37. Donc soko silisi terrain municipal na suka kaka ya terrain municipal wana okomona so libi katef na suka ya terrain municipal okomona Sangalbango ezana. Toza kingasani ya suka avant koma terrain municipal okomona pe Sangalbango ezana. Na Brazzaville na oti oloba ke na Rigamboma 67 na bora madugona. Na Rigamboma kana goudron na Rigamboma 67 na Mungali. Na centre moko wana. Na pe na Ribwenza numéro 354 na Ngama Kusu. Na pe na centre wana na deux centres na Brazzaville na 4 centres wana Kinshasa. Na Kinshasa na Lemba doza na Rigini na avenue de l'université numéro 203 par 6. Na arrêt qui passe na Rigini qui passe. Donc na avenue qui passe na arrêt qui passe. Doza pe na Ngalema na Otoloba. Doza na Ribwenza numéro 354 na rond-point Mungali pe place Nazara Mingi na Brazzaville na rond-point Rigamboma numéro 76. Donc, où sont na Pointe Noire, tout ça, avenue de la Révolution, à côté de la lavage Christian Né, sur nous dans la gare marché, avant l'agent du Congo, à mon Sangalbango ezana. Mutso azana l'agent du Congo, azana Tchétché, avant qu'on ma grand marché, soit l'équipe l'agent du Congo, avant qu'on ma grand marché, sur nous dans la Tchétché, à l'équipe l'agent du Congo, avant qu'on ma grand marché, avant qu'on ma quartier Rex, à mon Sangalbango, avant qu'on ma paye lavage Christian Né. Donc, on a responsable
responsable à 7 centres ba évoluer à centre nyonso wana 7 ezotambola malamu malamu nyonso ezolika malamu. Donc c'est ça. Toujours déjà toujours continuer l'émission na biso ngaki un peu meka ko expliquer biso parce que lelo na émission lelo to ngaki to meka ko lobela pena maladie mingi ozo déranger bandeko na mboka na biso Congo Kinshasa tout comme na Congo Brazzaville parce que centre zawa ba centre za pe kuna na ngambo sikoyo to ngaki un peu meka ko expliquer biso lelo to mabale belé kabwani ba mabale belé kofi tam susu pona ozanga ko bota tam susu pona bokono batanga banzoto ndeti ba hémorroïde et entraîner tout temps sur la stérilité. Les centre médical congolais sans le bango, ils ont une expérience à ma casse pour les lots les lotés, ils ont centre. Mais quand un peu qu'on expliquer biso, ba cause, ba symptômes, il y a une maladie, stérilité, féminine, masculine et bandarandenge nini, pendenge nini bio peta kis na centre médical congolais sans le bango. Ouais, tout ça na des sortes de stérilité. Nde oti oloba tona des sortes de stérilité tona stérilité otobengi primaire na stérilité otobengi secondaire eza la côté ya papa eza la côté ya maman. Donc stérilité primaire eza stérilité ya moto abotami akoli azokobotisa abali azokobotisa mama te wana tobengi stérilité primaire. Stérilité secondaire eza moto déjà aboti mwana moko bana mibale misato me azokoka kobota lisusu te wana tobengi stérilité secondaire. Ba conséquence ya stérilité primaire ekozala neni? Maman botama autobengi malformation congénitale. Donc maman botamina itérus ses amuke si akoli abali itérus s'est développé ou soit matrice s'est développé. Wana maman bongo dans la difficulté à bota parce que matrice c'est sa place mona avant naka. Donc ce qui ils se développé na âge où maman botami ti akoli fo matrice pe fo maman. Donc maman bongo dans la difficulté à bota. So dans kawana odeki na sangal bango kisi ya makasi ezali. Tout ça na papa o abotami na hernie otobengi na kombo ya cryptochidie ou soit ba varicocèle parce que hernie ezala maladie moko ezala héréditaire. Donc il cause la héréditaire ezala ba hernie ba maladie ebele hémorroïde ezala héréditaire ba diabète ezala héréditaire ezala ba rhumatisme pe ezala héréditaire ba maladie ebele ezala héréditaire. Donc papa o abotami na nini na hernie otobengi na kombo ya cryptochidie. Donc testicule manquant ou soit nyonso mibale ezo matalikolo papa bongo soki akoli na kawana akozala pe na difficulté ya kobotisa maman wana na compte ya stérilité primaire ezala pe ba varicocèle hydrocèle ba enveloppe esali ba mai na niveau ya testicule papa bongo parce que testicule eza place ba semence esalema papa bongo akozala pe na difficulté ya kobotisa maman. Donc soza en kawana ya stérilité primaire les gars na kisi ya makasi to opesa yo ceux qui déjà ebebisaki basemence ya papa toza na kisi ya kopesa soit oligospermie ou soit bazospermie toza na kisi ya kopesa po produire batetare ebele papa ya bongo akoka kobotisa mama na compte ya stérilité primaire ou soit mama oyo aza na matrice moke ese développé te toza na kisi ya kofongola matrice ekoka kofongwama mpo mama aconcevoir. Toza mpe na ka lokola myome myome na nzoto ya mama ekosala neni ekobalusa matrice tobengi rectoversion utérin. Donc ekobalusa matrice ou soit ekosala oyo tobengi prolapsis utérin. Donc prolapsis utérin wana eza matrice ebimi libanda. Donc eza bata oyo myome ekozala parce que myome evanda na matrice ekobanda kopusa matrice ebima libanda. Donc omona matrice ebimi libanda tobengi prolapsis utérin. Donc so oza na cas ya prolapsis utérin causé par myome omona matrice no ebimi libanda ça va na kisi ke ezongisa matrice wana libanda na kati. Donc tona kisi ya makasi tozongisa ou soit col ne bato mosusu baloba o col nanga ebimi libanda tona kisi ya makasi tokopesa yo ezongisa ou soit col ou soit matrice nde bobengaka wana na kati. Wana ka ya myome toa mpe na des sortes ya myome toa na myome oyo tobengi myome utérin. Donc oyo esalemaka na matrice na myome extra utérine. Donc myome esalemaka en dehors ya matrice. Ba myome ebotamaka ebele na niveau ya matrice. Toa na ba myome ebele ebotamaka na niveau ya matrice. Oko mama kokota échographie boya elinga résultat oyo bakangaki nga na 80 myome. Donc na 80 myome wana na médecine moderne baopéraka kaka myome oyo déjà ezwi volume. Batikaka ya mike soki ekoli lisusu ekomi monene baye baopere. Ndena ya baka mosusu baopere bamama ti ba 5 fois ekomaka na baka ya myome mosusu ba 6 fois 7 fois. So olingi
opération te oleki na sangal bangu obengi nga moko oye olandi traitement okobika sans problème. Donc na sangal bangu yanga oyo bakomi docteur Vita na centre na nga nyonso bakomi docteur Vita. Donc so okomi na centre yanga osalisi examen général na nzela soyi. Examen oyo papa nanga a inventé depuis 1963 tilelo. Donc on a plus de 50 ans 54 ans yango oyo o tozana expérience na kati ya Congo. Donc to peso ba so to sali examen général so mi fiche na yo to sali examen général to peso ba kisi. Bokeba bato nyonso bazali kosala examen na soy baza batanga lubangu te. L'hémorragie côté ya maman ekoke yo to bengi salpingite. Salpingite on a eza inflammation ou soit gonflement ya ba trompe. Donc au niveau onde ba bloba ki ba trompe ça boucher na médecine moderne. Biso to na kisi antibiotique makasi ya ko soy trompe boucher ki maman zo mona retour à semence à papa. Trop ces kits de façon que on a trompe à maman ko concevoir sans problème. Donc on a kisi ya ba trompe boucher wana to bengi salpingite. Gono si so de l'hémorragie côté maman ka ke yo to bengi salpingo ovarite. Donc ils ont vimba ya trompe na ba vers maman bando yo ka douleur côté ya vers gauche ou vers droit. Donc so vimbi côté gauche soit côté droite maman bando yo ka ba douleur akani que za kiste mais za kité ils ont complément ya ba trompe dit na gonogoxi ou soit de l'hémorragie. Gonogoxi soit de l'hémorragie na zota maman ka ko créer to bengi métralgie donc douleur na niveau matrice ou soit métrite ko vimba ya matrice to bengi yango métrite. Et ko créer to bengi crête de coq ba mkunde yo to bengi na lingala mkunde donc ba bilo mo neti ba soso e bimi na nzoto ya mama to bengi yango crête de coq. E ko créer pe to bengi nini ba polype na kati ya nzoto ya mama azomona mbuma moko eza na kati to bengi yango polype. E ko créer to bengi donc bakawa na nyonso ba dyspareunie mama azomona ba nini ba azokuta na papa azoka ba douleur to bengi dyspareunie. Eko créer to bengi ba hématurie donc mama azosuba makila ezala pe bakao na kutana nango mingi ezala awa na Kinshasa ezala na ngamo Brazzaville to bengi ba hématurie wana papa azosuba makila ba douleur na niveau vessie soki papa azala ba douleur wana ou soit ba cystite wana so ou soit maman ou soit papa balika na sangalba qui c'est makasi ezali ba érythrite. Donc ba inflammation zela masuba papa ou soit maman zo ka pasi donc ba bilo ndenge wana so kozana kawana piosalpinx pe ba tufina ezobima na nzoto mama piosalpinx so mama zana amuna ba tufina ezobima na nzoto ne ya kibo mama aleka na sangalba kisi ya makasi ezali bono aussi soit l'hémorragie et ko sala ndenge ni côté ya papa et ko créer to bengi prostatite donc inflammation ya prostate maladie ya prostate so vous avez maladie ya prostate na médecine moderne va pesa papa bando suba na son mais biso dans la kisi ya makasi o pesa yo o bando suba normal donc on a kisi ya makasi o pesa yo o bando papa bando suba so vous avez déjà na son o longola son o bando suba normal to na kisi ya makasi to pesa yo gono aussi so de l'hémorragie ko créer to bengi orchite donc ba testicule ça papa pasi mais testicule vimbate to bengi yango orchite donc testicule les eaux vimbate mais ezo sala ba douleur to bengi orchite papa bongo azana gono aussi ako bando ka pe douleur na sali boum et ko créer pe to bengi ba cystite ba douleur na niveau vessie ba hématurie pe lisusu papa zo makila et ko créer ba érythrite ba dysurie donc papa zo yoka azo suba zo yoka pasi so ba masu bezo bima matanga ezo so donc so za ba érythrite ba makamnyo so na causer na infection les cas na centre qui c'est makasi ezali to ape gono aussi créer pe ba short piece donc papa zo suba zo yoka azo mona tufina et ko zangi sape mabota ko ta papa et ko créer to bengi oligospermie donc ba semence ezo bima mki ou so ba azoospermie absence totale ya ba semence donc so za na problème wana les cas na sangalban qui c'est makasi ezali to pesa yo et aussi ça problème ya koza kota wana donc to e produit banini wana usa ba short piece ni na uti oluba to za na kisi nango ba staphylocoque doré et bibi ça rappelle ba semence côté à papa et résistamine na ba antibiotique à mondeli mais ça bango ya na ba antibiotique à makasi que so to pesi papa amona ba liquide moko boyezo bimaye ya pembe ya pembe et bimaye na zoto ne ki bo papa maman pe papa perte blanche belé ba mukusa ba trouble ba règle ba douleur na sali bumu causé par gonogoxie ou sorte d'hémorragie les gars na centre qui c'est makasi ezali to ko pesa bino
bokobika na problème wana sans problème. Côté ya maman pe za ba infection qui c'est myome ba fibrome et ça la carence il y a hormone. Donc hormone maman zo ovulé souté, so ovula gâté, au moins clair cervical té, les cas na sangalbangu qui c'est makasi ezali na adresse on atangi na avenue Force Publique numéro 42, référence ESA rond-point Force. Avenue Force Publique numéro 42, référence ESA rond-point Force. Nangale matin la route de Matadi na barré numéro 1180. Na barré wana soko za na DGC avant koma Grand Malik so les station Baramuki avant koma Grand Malik au mona sangalbangu wana. So za Grand Malik avant koma station Baramuki na katikati wana au mona sangalbangu eza wana. To bengi na numéro eza affiché na écran. Bo bengi nga moko bo zwanga moko na ko pesa bino na lima toza na rigini na lima na université numéro 203/6 na Ariki Pasi. So bo wana na gilengi au samedi beaucoup tanga moko na tambola na tous les 4 centres so ni bo monanga boko likana bo monanga donc na masina toza na après na suka terrain municipal na boulevard Lumumba numéro 37 na suka terrain municipal so za na quartier 1 au Kindi Pascal soko aussi sika terrain municipal ya Masina na suka wana au mona sangalbangu ezana so za kingasani ya suka avant okoma na terrain municipal kana liboko mobali okomona sangalbangu ezawana. Donc na Brazzaville na lobi na Rigamboma numéro 76 na rond-point Mungali na Rigamboma 76 na Congo Brazzaville. So bolingi bomona nga na Brazzaville oleki na Rigamboma 76 na rond-point Mungali okomona docteur Vita azawana ndenge na lobaki nazo koma na Brazzaville les 3 na reportango ti les 20 mai de na ozana Brazzaville bandeko na nga Brazzaville ba excuser na pousi moi rendez-vous na pesa ba les 3 na koma na Brazzaville les 20 mai ti les 27 de na ozana Brazzaville. Donc bandeko na nga ba yokaki ke nazo ya les 3 balika déjà na centre les 20 mai na ozala déjà na nini na Congo Brazzaville ti les 27 na ozana Congo Brazzaville. Baya na balanda déjà ba traitement na centre eza na Brazzaville ba ozo lobigo sans problème na Pointe Nord na lobigo na na avenue de la Révolution nord il y a lavage qui s'empne so oza na Tchétché avant kaka na goudou na so oza na Tchétché avant comme nini lavage qui s'empne au mona sangalbangu eza na so oza na grand marché avant comme la joie du Congo au mona pien sangalbangu eza na donc là déjà na nini na Congo Brazzaville ti les 27 na oza na Congo Brazzaville. Baya na balanda déjà ba traitement na centre eza na Brazzaville ba ozo lobigo sans problème na Pointe Nord na lobigo na avenue de la Révolution nord il y a lavage qui s'empne so oza na Tchétché avant kaka na goudou na so oza na Tchétché avant comme nini lavage qui s'empne au mona sangalbangu eza na so oza na grand marché avant comme la joie du Congo au mona pien sangalbangu eza na donc ba évolution ba centre na nga nyonso set ezotambola malamu ba nyonso ezoleka malamu. Oui, merci Fito, tu répètes l'intervention na yo. Tu vois qu'il faut vraiment une émission toujours le bela mingi kozanga kobota hérédité. Ya moni toujours na point kaka wana toujours le bela. Tu n'as pas un peu ko expliquer biso phytothérapeute. Il y a des gens ils ont ba basi mususu. Oyo bazui ba zemi o balingaki te bazwa ngo kasi bazui ngo. Ba comme un habitude ya kenda longola. Yango tulingaki toyeba yo mutu za na experience wana ya ba makambo ya ba bokono oyo nde bobikisaka bato pesa bango bakisi yebisa biso nono mutu abongo est-ce que suka mesen bongo ya okenda kolongola bazimi komema ye na ba inconvénient nango d'abord eza nini? Ouais, ba inconvénient nango eza ke mutu abongo ako bebisa kol na ye kol nde tipotaka mwana ti ba 9 mois. Donc soki oza na excès ya kolongola bazemi etika pe infection. Donc l'infection c'est transformé dans l'infection to bengi sexuellement transmissible. Donc il y a causé on a autour syphilis, gonorrhée, blénorragie, staphylocoque doré, donc infection sexuellement transmissible et il y a capé soki ozolongola bazemi trop etika infection ou ya causé ou soit pe col na yo ou comment kosipote isusu mwana te no mona ba maman susu azana nyokonka ote mais zemizo mi bimela na 1 mois 2 mois 3 mois conseil on a pesa ba maman suko zana zemi luka obota à part ça sangalbangu pe ma pa makambo obota
donc so oza na problème ya kobota nyonso ezala banyoka nkao lega na centre kisi ezali apa makambo ya kobota wana donc tozotraite mpe problème ya ba cancer nyonso ba cancer ezala ya utérus côté ya mama déjà akomi na ntango ya ménopause mais amona makili ebima ebele tona kisi ya cancer ya makasi topesa mama ekosilisa problème ya cancer ya utérus cancer ya prostate côté ya papa donc toza na kisi ya makasi tokopesa esisa mpe cancer ya prostate côté ya papa toza mpe na cancer oyo ya sein ya mabele donc mama amona tumeur ou soit mbuma na kati ya mabele toza na kisi ya makasi tokopesa mama bongo esisa problème wana ya cancer na niveau ya mabele donc epolisaka mpe libele omona bato fini ebima na libele donc na médecine moderne bakataka libele mais so olingi bakata libele te yaka na sanga lubangu na opesa okisi ata ekomisaki libele bapotapota bato fina ekozonga normal ezongi normal donc bamama baza na ka wana bamitungisa te sanga lubangu eza wana mpona bango baye bakozwa bakisi na bango sans problème bakobika apart cancer tozotraite mpe hépatite basorte nyonso ya hépatite soki obelaka hépatite yaka na sanga lubangu kisi ezali bajaunisse na misu balibumu kovimba tobengi cirrhose des foies soki obelaka hépatite yaka na sanga lubangu kisi ya makasi ezali apart hépatite tozotraite problème ya banyama libumu nyonso ezala bamibe bascaris yaka banyama libumu nyonso soki obelaka nyama libumu yaka na sanga lubangu kisi ya makasi ezali so oza problème mpe ya hémorroïde wana suppositoire eza na 5000 francs congolais colire nde nauti oloba mpona sinésite mutu pasi ba vertige eza na 5000 francs dentifrice mpona monoko solo minu pasi médecine moderne balongolaka minu eza bariske bakolongola olinu mabe okufi donc so olingi balongolo minu te lega na sanga lubangu kisi ya makasi ezali topesa yo donc toa mpe na pomade mpona banduta mokusa na nzoto eza mpe 5000 francs boleka na bacentre na bino natangeli bino baadresse wana bozwa bakisi bokobika sans problème donc à part ça tozotraite mpe sinésite tona de sorte ya sinésite oyo tobengi frontal oyo ya mbunzu na sinésite maxillaire oyo elelisaka matoi omoni matoi elokola biloko elela donc mutu neti kokabwana donc bosana makambo mingi banere esalako pasi mutu pasi bavertige batrouble psychique soki oza nango koze na sinésite yaka miyo ebimako na zolo mingi oyoka sugu ya biloko te yaka na sanga lubangu kisi ya makasi ezali otyeka na miso otye mpe na zolo esilisi yango esili mpona libela biso tosilisaka maladi mpona libela donc à part sinésite tozotraite diabète nyonso ezala diabète oyo tobengi juvénile donc diabète oyo eza héréditaire moto akomi bilialia obèse yaka na sanga lubangu diabète wana ekosila ezala diabète oyo tobengi mur donc kolia biloko ya sukali mingi na kimukolo obeli diabète donc maladi ya sukali nde tobengaka yango donc ebomaka mpe miso donc diabète ebomaka miso bavision flou omona malamu te bolembo ya nzoto chaleur na sa makolo soki kokakoka na monoko soki omonaka bongo leka na sanga lubangu bafaiblesse sexuelle kote ya papa donc leka na sanga lubangu kisi ya makasi ezali tokopesa yo ekosilisa problème ya diabète wana nyonso basorte nyonso ya diabète wana donc so oza na diabète type A osubaka mingi chaleur nzoto kolema miso emona esu malamu te bavertige leka wana kisi ya makasi ezali toza na kisi ya trouble cardiaque ou soit donc bamaladie cardiovasculaire donc maladie ya motema mona makolo kovimba nzoto kovimba leka na sanga lubangu kisi ya makasi ezali tokopesa yo esisa problème wana kisi ya hypertension na hypotension tension komata ou soit tension kokita soki obelaka maladi ya tension leka na sanga lubangu kisi ezali kisi ya kosukosu mpe ezali donc moto amonaka azalaka na problème ya asthme kosukosu apema donc okosolaka opika mpe bacrise ya kosukosu apema leka na sanga lubangu kisi ya makasi ezali tokopesa yo ezala ya nini ya tuberculose obelaka maladi ya tuber na médecine moderne bapesaka batraitement ya 6 mois mais biso 1 mois soit 1 mois et demi tuber wana ekosila ezala problème ya pneumonie ezala problème ya bronchite hein? Donc babranche evimbi moto akoka kopema te bana mikende babela yango mingi ezala baanemique nyonso mwana wasilaka makila soit mokolo leka na sanga lubangu kisi ezali ezala problème ya donc bamutu pasi bamalaria batyphoïde leka na sanga lubangu komitungisa te oyo babengaka na braza pali donc so oza malaria tobengi biso malaria kuna babenga paludisme donc so oza paludisme oleki mpe na rigamboma 76 na rond point mongali wana
kisi ya makasi ezali na bord ya madugu wana ya rond-point mongali. Donc soko za wana omona nga moko na kokoma Brazzaville na lobi bien ke nazokoma Brazzaville le 20 mai ndi naza na Brazzaville ti le 27. Donc bandeko nango balanda ingaki na kokoma le 3 balekaka déjà na centre eza ya bango balekaka wana ti le 20 ndinga na kokatisa na ngambu ya Brazzaville tokomona na bango pendant une semaine. Donc bakomona docteur Vita bayana bakana bango ezotungisa bango bakobika sans problème. Tangi pe problème ya elephantiasis oto bengi maladie ya nzoko na épilepsie maladie ya ndeke maladie ya PCP so bela maladie ya PC les gars na sanga lubango kisi ya makasi ezali. Totangi pe problème ya hernie eza ba sorte ebele. Tona hernie oto bengi inguinal ba hernie o esala na bas ventre côté gauche soit côté droite. Omona moko ebimi yo na sali bumbumu mo elimu mo ebimi mo elimu. Tozana kisi nango. Tona kisi ya hernie discale. Tona kisi ya hernie scrotale o esala na babusa mwa ba le vimbi. To bengi hernie scrotale. Ba varicocèle hydrocèle p tona kisi nango. Hernie cryptochidite skile ki makamoko to mibale kisi ezali. Donc ba hernie nyonso tozo opérer te to pesika kisi esili sans opération. Appendicite p so bela appendicite oyokaka ba hernie ombilical. Hernie ombilical o ya mutolo moni mutolo wa mutu evimbi ba mama pe babela ngo tozana kisi nango ya makasi to pesa mama ekosilisa problème ya hernie ombilical. Tona hernie diaphragmatique p o esala place ekaboli tolo na libumu moni mbuma moko evimbi ana epesa na ba douleur. Tona kisi nango nalobi appendicite douleur côté droite ba crampe côté droite ya likolo crampe côté droite à likolo na ba douleur côté droite na kati ya libumu. Tozana kisi to pesa mutu esili sans opération. Donc bumi to kisana bino te centre na bino ya sanga lubango ezali o ya original. Donc ba msusu wana ba pirate oyo basali mbeba na Brazzaville o bakimi basali mbeba na Brazzaville bakimi. Donc c'est ça. Bokeba bato nyonso bazali kosala examen na soy baza batanga lubango te. Donc nalobi peke ya pa maladi wana nyonso tozo traiter pe hémorroïde. Hémorroïde yaka na nini? Donc muto aliaka biloko ekaoka avant na place moko mingi atamola mingi ekoko ozeyo to bengi hémorroïde. Muto aliaka kwanga na Thomson na melama ebele te sala digestion makasi to bengi yango dyspepsie donc digestion difficile muto bongo soki asali sel azano sala sel ya makasi basela makasi wana etika ba fissure na niveau ya rectum. Donc soit continuer ko sala ba sel ya makasi ekeye to bengi rectoragie. Donc mutazo sala sel amona na makila to bengi rectoragie eko kriye pe to bengi prolapsus rectal to bengi musomba. Donc so mutaza de na kaya musomba to na ben de siège qui se revendela de façon que avandela ngo musomba na ekota. Donc to na kisi ya makasi ya ko pesa mutaza déjà na prolapsus rectal eko kriye ba faiblesse sexuelle éjaculation précoce côté ya papa eko créer ba manque de libido papa zo ga supposer maman te ta maman eko payer eko fongola nzoto maman eko payer sa ba frigidité. Donc ba bolemo nzoto kotoka mingi ba fatigue générale ba chaleur na samakolo chaleur na mukongo ba rhumatisme pe créaka pe chaleur na mukongo. Donc so zo hémorroïde na rhumatisme pe ba chaleur na mukongo so chaleur na samakolo ba crampe na maboko boleka na ba centre nanga bozwa ba soin bokobika sans problème. Donc eloko na problème pe ya carie dentaire carie dentaire mine balongola ko mine na médecine moderne ça va risque ba ko longolo lini mabe okufa. Donc so za na cas ya carie dentaire qui c'est en 5000 francs qui c'est suppositoire payer en sangalban ils en 5000 francs ba qui nanga nyonso izaya ba komi bien sangalban pour na ko différencier na ba sangalban ya lokuta. Donc ba qui nyonso ezala colire ezala dentifrice ezala pommade nyonso bakomi na komo nango dentifrice sangalban soit suppositoire sangalban. Donc so za kaya hémorroïde ou soit rhumatisme constipation osala basela makasi basela wana etiki ba fissure ba rectoragie les kana yaka oso makisi boza décider. Donc elo ngana olobaka yango. OK, merci phytothérapeute na intervention na yo na bandi bandeko balandi. Je pense que boyoki sanga lubango eza centre médical ya lelo te baza ba généraliste en tout cas mbela yango epesa meli bino boya ebele pona boya ozoba lobiko na bino.